biso pe tosambeli mingi ndenge nini tobikaka te. Bandeko, napesi mbote mingi na kombo na Yesu Masiya. Tozali na kati ya chaîne na bino oyo mpona kopesa makoki mpe mpona koeklere basituation mingi oyo etali mapasi ya mabota na biso, mapasi mpe ya mboka na biso oyo tozomona tozali kobeta na mabanga, bakonzi mabe, basali mabe, me toyeba eke likambo nyonso ezali na mitima na yango, source na yango esengeli na biso wuta na mabota na biso moko moko kino na niveau ya bakonzi toyeba mbeba ya solo ezolata wapi. Ata tolobi changement ya mentalité, ata tolobi économie, mais ezali na eloko moko oyo ezali kosalama na se na moi ke biso surtout bakongole na bakina esengeli koyeba. Tika ete yango tobanda mission na biso na pamboli bino na Yesu Masiya tosambela ete wana lelo na lisungi ya Molimo Santu tokomona makambo ntango mosusu yo omonaka, tokomona makambo oyo mboka na biso emonaka ete ya solo oyo tokoka kokende tosambela. Kolo ata likolo yawe yo ozali malamu mpona kopesa biso maintenant éclairage. Napamboli baye nyonso bazali kolanda biso, nayebi ete bipai na bipai bazala na mikili mosusu oyo bazali na mboka na biso ete ya solo ezali malamu oyo ete tokoka koyeba mpo tobima, oyo ete mokeli ezali yo. Soki lelo ozali kopesa biso maloba na ye, ozali koeklere biso mpo ete olingi biso mingi. Tika ete bolingono à travers chaîne oyo, à travers maloba na yo oyo ozopesa biso ekoka kopambola mboka oyo, ekoka kopambola mabota na biso. Tomiyeba nano mpo ete eza na moko amataki na ekulusu na kombo oyo ezali Yesu Masiya abimisaki makila na ye, ebongo makila wana esengeli ezwa bénéfice na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bandeko, mbote na bino lisusu tozali kolobela thème na biso tozwi yango na mokanda ya Hébreux chapitre 3, Hébreux chapitre 3 verset 7. C'est pourquoi, comme le dit le Saint-Esprit, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. Comme lors de la révolte, comme lors de la révolte, excusez-moi, et comme les jours de la tentation dans le désert. Bandila verset 7. Amen. Bandeko, soki totangi makomi oyo ezali en comparaison na Israël. Ezali lelo tango ozoyoka maloba oyo kokanga motema te. Bo soki tali histoire ya bato au travers du Bible, baye nyonso baresistaki na makambo oyo Yawe azosopose nango lokola Nzambe, lokola Adonai Mokeli, bango nyonso batika kolonga te. Yango te na biso ezali facilement, simplement yoyoka biso malamu kolanda Molimo Santu azoloba na yo au travers biso alobi: ne résistez pas à ce que l'Éternel s'oppose. Kotelemela te oyo Yawe azali koboya, kotelama te oyo Adonai Mokeli azali koboya. Soki otali malamu utane bana Adam atelemelaki oyo Yawe aboyaki kolia mbuma te, Adam na Eva te. Mais force euti kuna nza force mosusu ezali bango te, eza na une force extérieure oyo utaki pa ya Satan
po ezali mosala na ye ya kotelemela oyo Yawe azali ete koboya. Ndeko Yawe aza mokeli na ye oyo akeli ye oyo asili bomoi oyo ayebi uta ete asala lokola molimo akoti na libuma mama na yo mpe lisusu obimi oyo bolamu na eza na maboko na ye. Bongo soki Yawe aboyi likambo wana azali Yawe puisque non seulement mokeli azali Yawe po ete na kombo na ye wana elingi koloba oyo asalaka toujours malamu mpona bato yake. Lelo nazali koinsiste sur thème wana ke koresiste te kotelemela te oyo Yawe azali koboya. Oyo Yawe azali koboya kotelemela ngo te ekomema na liwa. Oyo Yawe azali koboya ezomona mabota ezali kokota na kati ya bilakeli mabe via bato bele ebeba ete po ete batelemelaki oyo Yawe mokeli na ye ete ya solo asali ete ekolo mobimba ekota na bilakeli mabe po batelemelaki oyo Yawe ete ya solo azali koboya. Voilà, tokoti na texte mosusu po tolobela mingi. Bible elobi na biso ke na sango malamu tokobanda nano na Jérusalem. Lokola nali Congolais, Jérusalem nanga d'abord ezali Congo. Esengeli Congolais ayeba Jérusalem nanga pasi libota na moto. Esengeli eba malamu pona nini bapasi ezali komela pona biso. Soko tali bomoi na biso na mboka na biso tokotanga texte wana sima. Mboka na biso eza na 450 dialectes. Bandinga eza 450. Balangue ezali 4 autres binationales. Mais na 450 dialectes. Chaque dialecte bazali na banzambe na bango oyo bapesaka makambo oyo ezosala ezoko s'opposer na oyo Yawe aboyaka. Na 450 dialectes wana dialecte na dialecte lisusu famille na famille bazali lisusu na banzambe na bango oyo bakeli bango te bokoko na bango oyo ekeseni na bolamu oyo Yawe ateli kolo na biso. Yango moni bilakeli mabe, yango moni pauvreté, yango omoni ba divorce, yango omoni banda na dialecte te okoma na niveau gouvernement na biso ya un problème. Problème na biso ezali na sima nango mutu mususu te obele satana. Obele satana. Et puis tozali kokoba na ye. Tozali kolia na ye. Tozali kovanda na milimo mabe na ye. Tozali kobalana na kati ya milimo mabe. Tozali kobalana na kati ya bilakeli mabe. Tozali kobalana na kati ya parce que nde libota nde itimba ya likambo. Il fallait toyeba likambo tomoni te ke ata ko fièvre ezalaka. Nalobi banda na libota kino na sommet. Tozaka na problème moko. Esengeli te Congolais na Kinois azonga sima qui est derrière la force oyo force oyo ezali na sima mabe na biso ezala. Tokotanga texte moko oyo boyebi yango malamu po ete ya solo toko kobima toko expliquer oyo esengeli yo esika ovandi ozala na ndako ozala na kati ebale ozala na hotel ozala na wapi nayebi te oyeba ete ezali na force moko eloko moko uta mokili banda ezalaka na nsima yango mpona kobebisa biso nde yo moto kokoyeba. Tokotanga na Juge chapitre 6 na bandi na verset 11 kino verset 15 ebongo tokotanga lisusu verset ezali exemple expérience basali eti ya solo biso mpe esengeli tosala. Tokotanga lisusu na verset oyo etali 24 à 30 à 25 à 37 natangi na kombo na Yesu Mesia. Eza lisolo ya Gédéon. Gédéon azalaki yoko ya génération oyo ya solo ezosala ete génération ekomaki na pasi.
génération oyo bamadianite bazokonza baye kokonza bango na mboka na bango. La même chose comme chez nous. Tozali génération nini? Tozali génération économiquement tokonzami na bapaya. Uta na bafamille. Tokonzami bapaya. Mais pour na nini bapaya? C'est parce que ezali eloko moko. Mabota, uta mabota. Ezali na kati ya prison ya diable. Pour ete uta bokoko na biso. Ete boye basimbi ba représentant ba diable. Ba uti na libota. Ematati na niveau ya pouvoir. Dans le cosa passe. Totangi isolo oyo. Et puis l'ange de l'Éternel vint et s'assit sous les térébintes d'Ophra, qui appartenait à Joas, membre de la famille d'Abiézer. Son fils Gédéon battait du blé au pressoir pour le mettre à l'abri des mendiants. L'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit, l'Éternel est avec toi, vaillant héros. Gédéon lui dit, ah, mon Seigneur, si l'Éternel est avec nous, pourquoi tout cela nous est arrivé? Où sont tous ces actes merveilleux, ceux que nos pères nous ont racontés, et quand ils disent, l'Éternel ne nous a-t-il pas fait sortir d'Égypte? Mais maintenant, l'Éternel nous abandonne et nous livre entre les mains des Madians. L'Éternel se tourna vers lui et dit, va avec la force que tu as et délivre Israël de l'oppression des Madians. N'est-ce pas moi qui t'envoie? Gédéon lui dit, ah, mon Seigneur, avec quoi délivrerai-je Israël? Mon clan est le plus faible de Manassé et je suis le plus petit dans le milieu et dans la famille de mon père. Amen. Tout ce qui la texte wana ezali solo à Gédéon. Yahweh a bimeli Gédéon. Et ce que tu l'histoire wana Gédéon azali koloba eloko moko ya motuya oyo pe ofandi wana ozo komituna lokola Gédéon. Kutu Gédéon azali koyebisa Yahweh abime masolo oyo batata na biso bayebisaki biso ke Nzambe na biso abimisa bakoko na biso d'Égypte asala makambo minene biso toyoka yango na masolo. Me boni lelo biso tozali libota wana oto wuti ekomi lisusu bamandia baya kokonza biso et puis bazo konza biso na mboka na biso. Bien aimé na biso l'histoire wana soko tali yango malamu ezalaki ba Israël bazo sala bilanga bamandia baye kaka boye babotoli yango bakena yango. Et mukolo wana pe Gédéon tango amonaki nkolo alingaki aboma akanisaki bamandia. Nkolo abite Gédéon na bengi yo okende ko bikisa Israël na makasi ozango yabi na ndimite soko otali bota na biso ngai nazali penza mwana ya suka et soki otali famille na biso ezali famille oyo ezali na tina moko te. Amen. Ndeko landanga malamu yo pe ozali wana ozali koloba ke libota omitali d'abord yo moko omitali ya yo moko otali obi non na yo te évangile masolo Yesu abikisaka ezalaka boye biso pe tosambeli mingi ndenge nini tobikaka te ozali komituna otali libota bobola kosakana te
ozali kosala effort nyonso mpo bozala na bozwi ya mokili esimba te. Et puis ozongi na bokoko na yo ke ntango mosusu nakei na bokoko na kozwa ozwi te. Bien-aimé na oyebi biso ke tu es arrêté totalement. Ozali moto moko ete oza mokangami na prison ya bokoko sans le savoir. Tika na ye biso eloko mutuya ekokoyeba. Esengeli ozonga nzambe ya libota na bino nani. Masolo nini ete bozali ba prisonnier. Yo moko za prisonnier. Okomana na libota mobimba okotala ete libota ezali kosala ete babala te. Libota ezali kosala ete babota kobota te. Libota ezali kosala ete eza na likambo ezosimba yo. Likambo ezosimba bino eza moko. Tika na episode na bito banda na Jérusalem. Omitunaki te. Nazali de passage qu'on a yebisa yo. Omitunaki te. Omitunaki te quelle est la force qui est derrière ça. Tala na mukanda ya kaka ya juge wana. Tozwi le solo ya Gédéon. Na bandi na verset 25. Kaka na butu ali solo wana mukolo azoyebisa Yahweh azoyebisa Gédéon. Au cours de la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père, ainsi que un dixième taureau de 7 ans, un deuxième taureau de 7 ans, démolis l'autel de Baal qui appartient à ton père et abat le poteau sacré où se trouve dessus. Et tu construiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ce rocher un autel consacré à l'Éternel ton Dieu, et tu prendras le deuxième taureau et tu l'offriras en holocauste en utilisant le bois de l'idole que tu auras abattu. Amen. De Kolanda bien. Kolo azali kopé ces stratégies. Alobi kende. Gédéon azalaki sûr. Gédéon azalaki koyeba ke papa na ye azalaki na kindoki. Gédéon ayebaki kindoki wana ezalaki d'abord la famille. Mais tika na ye biso kindoki wana ya famille ekangaki ville mobile. Gédéon ayebaki kezali. Mais Gédéon azali kobosana ke kote yo tatane azosala kindoki. Soko totangi kuna na se eti ya solo Gédéon bato nyonso ya ville tango nzambe Yahweh apesi ye mitindo abi kendo buka isika tatono asala kindoki. Emanaki puelele. Ville mobimbe banda koleka wana. Mais Gédéon kote azomona tatane azana kindoki. Kote Gédéon azali komilela lisusu. Azali komilela. Mais kindoki otozoloba eza kindoki ya zamba. Eza kindoki ya zamba. Famille ekomaki le plus faible. Papa na ye azana kindoki. Po bato bazwa bolamu. Comment est-ce que famille na bango ezalaki lisusu famille le plus faible et Gédéon et famille le plus pauvre. Voilà contradiction ezali. Voilà contradiction ezali. C'est pour cela que la pauvreté na biso. Ndeko na wetu koyebisa yo. Bobola na biso ezali kouta na kindoki ya famille. Ezali kouta na kindoki oyo moko mikotsaki. Et c'est un problème. C'est un problème au nene. Gédéon azali kolinga Yahweh asala makambo. Mais yé moko ayebi ke papa ne azana kata kindoki. Ville mobimbe yebi. Bami tunate pourquoi bamandian était batomboka mususu bazoya était bazoboto la bango économie. Pourquoi était bato mususu baye mais ezali force mususu za force ya kindoki ya tata Gédéon. Moya bi mezali te. Mais ya joué grâce. Yé mwana suka. Yango moni Bible lobaka était alokota kanase atombole likolo. Azwaka oyo moto tina te akomisi na tina.
azwi grand frère ya Gédéon te eza lokola yo yokanga malamu yo moto ozolanda biso na télévision azwi grand frère ya Gédéon te Gédéon azalaki mwana suka mais de passage na ye biso kindoki na bango ezalaki ya mai te kindoki ezalaki ya cimetière te kindoki ezalaki ya mopepe te kindoki ezalaki kindoki ya zamba lokola oyo esika ovandi seliba eza na kati na bino kindoki ya zamba omonaka te epai na bino eloko mosusu kaka bakei kozwa kasa bakangi yo kasa kindoki ya zamba ozolota ozaka na zamba kindoki ya zamba Gédéon kindoki na bango ezalaki ya zamba kindoki ya zamba Gédéon le a s'en prendre nano akokaki te éducation familiale ezosenga te mais tika ete nkolo ayebise boye kende kobebisa nano hotel ya papa na yo ezali te biso lelo ozoloba balobi bo tobelela moto ebomo te ndeko kosala aventure te Gédéon azalaki mokangami ye moko mpo ete Gédéon akoka kokolibere d'abord alibere nano libota alibere ville pe alibere ekolo mobimba il fallait abandonner la famille fallait abandonner libota ayebaki ndoki na biso eza ya nini tala mboka na biso ezali parmi bamboka ekolo na biso mboka na biso Congo ezali parmi bamboka oyo zamba minene eleki kindoki mingi evandi nde ya zamba ya mibale ya mboka na biso ezali ya bibale ya bamai po ete mboka na biso ezali mboka oyo na mokili mobimba eleki bibale wana tokomona yango tozali kotambola na milimo ya zamba tala yango malamu yo ozali moto ya ekolo nini yo moto ozali na kindoki ya famille nini epona nini boye tala yango malamu nakopesa témoignage oyo ya libota nga na uti na libota nga na uti ndeko tiko nayebisa yo moto oyo abotaki tata na ngai moto abotaki tata na ngai azalaki po baluka nkolo donc kindoki ya zamba papa na ngai azoyebisa ngai d'exploit ya tata na ye abi mwana tokokende na papa tokomi quelque part asimbisaka simbasaka asimbisaka abaluki nkolo lero abaluki nkolo yake abomi nyama zongo na constate yango une fois deux fois trois fois nakimi papa e na ntango wana papa na ngai akimi ake na ye na bamission ya basango po ete akima kaka papa na ye ake kotanga mpo akima kindoki ya papa na ye e soki papa na biso akimaka te papa na ye me nayebi so ete elingaki ezala pasi meme biso oyo tozoko otelema te mbe libota etelemi te nayebi conscient mpe nayebisaka bana na ngai soki tobimi mpo ete papa aresistaki te ntango akomi ete ayoki évangile atikaki kotelemela lisusu te oyo nkolo alobelaki ye ete no ngai nakangami na kino mbele tose tosila e azoyebisa ngai papa na bango azalaki bapapa babotami 9 azokoyebisa ngai ke ndenge biso tobotaki 9 ete ya solo akokangisa bana na ye ati bango na ndako atumbi ndako moto mwana na mwana aza kobima papa abi tetetetetete abi tetetetete oyo moyen ezali te kindoki ya zamba kindoki ya zamba kindoki ya zamba tala nkolo aye kosala biso grâce na nzela ya papa na biso na nzela yanga moko elongo na bana nazoyebisa bango histoire nkolo aye kobenga biso ete ntango abengi ngai nabandi koyebisa bana histoire naza na moko kutu ete napesaki nkombo ya koko na ngai natali bomoi na ntango napesaki nkombo ya koko na ngai wana natali bomoi na eza malamu mokolo kaka na change nkombo ya koko na ngai napesi nkombo ya vainqueur winner elonga lelo nazoloba ke vi na ye change azali kokende mpo esprit wana ezalaki lie na ye nayebaki te ntango nayebi évangile te ezali lokola yo kontrole mpe bakombo oyo opesi ntango mosusu kombo opesi mwana opesi kombo soki ya nani koko na yo koko na ye azalaki ndumba mwana na kozala ndumba koko na ye azalaki sular azala sular ezali lie mpe na kindoki oyo aza nango donc kombo ozopesa tala ekosupela mwana wapi bino mpe bozali kokontinue na nini mpo ete ya solo
ndeko na yebi solo komoko motu esiko zali tala ete outi na mosisa nini ete nazali kosenga na yo kaka eloko moko teme na biso ezali boye ete tango yo yoki ete yawe azolobela yo kokanga motema te tango yo yoki ete yawe alobeli yo na nzela molimo mosantu na nzela biso ete kotelemela yango te batelemelaka te oyo mokeli na yo ete ya solo ete ayebi so mpo obima mpo alingi yo mingi me yo tala ete outi mosisa wapi nayoki mingi abi nasambelaka Gédéon mpe azalaki kosambela problème eza ya kosambela te problème oyeba outi wapi problème oyeba yawe alobeli yo nini problème ezali ete obima mabota ebeli soki libota ekangami yeba ete mboka mpe ekangami soki ete ville ekangami yeba ete ya solo ekolo mpe ekangami tala ete nani azalaki kokanga Israël azala tata ya Gédéon me bandi na kindoki ya famille tika na ye biso na tongo lelo ete kobanga te manœuvre ya Satan azali kosala yo luka kaka oyeba musisa na bino eza nini yeba kaka kindoki na bino eza nini yeba kaka liloba elobele pourquoi liloba oyo elobeli yo ete yo nde okobimisa nayebi te ntango mosusu ezali yo nde oya kobimisa ete banda yo bimi yo oza Gédéon le vaillant combattant ete yo bimisi libota ebimi ville ebimi quartier ebimi peut-être oya kobimisa ne ekolo mobimba à partir oyo osundoli yango na se ndeko na baye biso papa azalaki papa malamu soki bapapa nyonso bazalaka boye eza malamu bato ya mboka bake bauti me bayebisi ye Joas oyebi mwana na yo asili kobuka basali recherche Gédéon abukaki hotel wana butu na bakamarade ne mibale eza important mpe bakamarade ozali kozwa esengeli bakamarade oyo bakoti na vision ya yawe mais soki ozwi bakamarade oyo bakoti na vision ya satanique ndeko na ye biso omizindisi lisusu omizindisi ete merci mingi Gédéon ete bazwi bakamarade babuki hotel butu bato na tongo ete bake basali recherche esika bazokende kopesa babiloko na bango ya Astarte poto wana ezalaki kindoki ya Baal c'est-à-dire ezali nzambe ya kindoki lokola nzambe ya kindoki evandi na Congo nzambe ya kindoki evandi na Kinshasa nzambe ya kindoki evandi na komino nga na vandi na Kisenso ete botel wana ya Baal eza ebele ezali accompagné na poto sacré Astarte azali démon ya kindumba bandeko tokokondane moto te awa toye kokondane te toye kopesa sango malamu na eloko moko ya koyeba ete yo nini ezoleka na libota toye kopesa sango malamu ete na nzela ya kobima na yo na nzela ya kobima libota ville na biso ya Kinshasa ekoki kobima commune na biso ya Kisenso ekoki kobima ekolo mpe ekoki kobima ndeko tala gravité ndenge ezali mutu moko Joas azalaki en contact na Satana na Baal na Astarte mais ekolo mobimba ekangami likolo na ye ozala likolo oza mokonzi ozala na se oza mokonzi ya mboka te mokonzi na kati ya mboka te bokoko nini ozala bien aimé nazofungula parenthèse moko ona ville ya Kinshasa boyebi ke po batonga ville ya Kinshasa roi Makoko na Brazzaville azalaki korenye empire wana teke royaume ateke wana ti Ngaliema azalaki gouverneur historien oyo akufa belge wana Saint de Molin akomi malamu ndeko ifo peso pasi Sanley alukaki roi Makoko basali oyo alliance ya makila bamelani makila pote ville ya Kinshasa etongama ebanda Kinshasa etongama bo bayebi histoire ya Kinshasa malamu uta bane 1925 chômage na Kinshasa ezali kaka banda Kinshasa etongama uta 1925 tina bane 40
ete moyibi na Kinshasa ezali kaka. Ngai na rubi tuna maloba nini oyo basalaki na alliance wana. Lelo oyo évangile ekomeli yo na ngai. Tozonga nana. Tozonga nana. Tomitala. Outi na libota nini. Kindoki nini. Yonde oyoki sango malamu oyo. Yonde oyoki sango malamu oyo. Yonde Gédéon ya lelo. Yonde okobimisa libota. Nazongeli tata malamu papa ya Gédéon. Bato mboka bakei na tongo bakuta moye basala kindoki ezali te. Imaginez-vous bato bazosala kindoki me bazalaka na kati ya pauvreté. Ndenge moko na libota otofuto. Ndenge moko na commune tozali. Ndenge moko na ville ya Kinshasa. Ndenge moko na Congo. Mboka etondi na bomengo. Mais mboka très pauvre. Tata Gédéon alobi bake koyebisa ye tata Gédéon abime bino bozowela ke nabimisa Gédéon boboma ye. Bien aimé. Tata alobi soki bala za nzambe ya koleka nzambe Gédéon atindi ye moko amibundisa te. Ye moko aboma. Papa oyo pe ayokaki. Mais lisolo yebisi biso te ke Gédéon asolaki na papa na ye. Gédéon basukaki lisolo ya motema entre ye bakamarade na ye na Yahweh Nzambe. Amen. Yokanga malamu. Papa na yo bayoki ke yo obimi okomi mo Kristo koti na ekolo mosusu. Osundoli kindoki ya famille. Bake koyebisa yo basala kindoki na yo. Réponse ino kopesa na bandoki wana. Basundoli ba mosusu kana ato zo sambela. Ezali ka bo sambela. Te ba Gédéon ba sambela. Ba sambela ba. Ba sambela ba. Na lingi ko ebiso malamu. Ete tala lisolo Kinshasa na pesho. Tala lisolo famille na uti. Kinshasa etondi na ba entreprise religieuse. Problème était école nde bimana école. Tika ete nkolo na ebiso eloko moko. Tika ete ya solo ete na ebiso eloko moko. Je suis en pleine mission, je vais vous appeler. Tika na ebiso eloko moko. Eloko na ko ebiso ete oyo zo yoka yo zo landa na télévision. Je dois ezali. Oyo yoka. Gédéon atunaki ya vie ya papa na ete nazokende koboma hotel wana. Yo pe ozana avi okotuna moto te. Kaka nzambe azoyi biso ko résister te. C'est toi qui es oyo azali nzela ete po ete ya solo nkolo akoko bimisa ekolo na biso. Nazokoloba meme bakonzi. Tala ngo malamu outi okomi mokonzi me pona nini mboka no za pauvre. Omituna. Pona nini ekonomi ekomi mobulu. Omituna. Yo pesi ko za soko na ndinga malamu. Songela yawo. Motuna nesika na ye. Soki tozali kokoba kaka na masolo. Eoya kozongela yawe te oyoki message oyo. Tokobima te. Tokobima te. Tokobima te. Tozwi ngolu na mboka oyo na lingi koyebiso mboka oyo Biblia ezali mutu ya moke ezali nde mboka na biso. Esengele ekolo na biso ezongela Yesu Masiya asalaki. Alliance oyo tobite basali kilikili uta na kati ya famille, na kati ya bakartier, na kati na ekolo, ba alliance esalami kolo kilikili. Na yebiso alliance ya Ngaliemana, non, ya Makoko na Stanley, ba alliance wana po ekoya. Yo na ngai uta kona soki tolingi mboka na biso, tolingi ba famille na biso esengeli te. Totelemela te oyo Yahweh azali koboya puisque nyonso azosala pona bolamu na biso. Po ete ekolo na biso ezali ekolo oyo etonde na kita. Po ete ekolo na biso mboka na biso ezali mboka oyo bato baze ebele. Mais likambo nini ba entreprise religieuse eleki.
l'entreprise religieuse eleki zala Gédéon tala kindoki ya famille na bino ezani tala ete problème ya famille na bino ezani problème ya famille eza famille te ezali na sima nango oyo babengi satana ati bino na prison utakala yamba liloba oyo soki oza na problème ndeko oyo te okobenga biso numéro na biso ezali wana na se 081 083 20 97 na bandi plus 243 081 083 20 97 plus 243 0991 52 11 plus 143 0900 0900 91 52 11 ndeko ezali ndeko na bino pasteur Tite de l'église de Dieu en Jésus-Christ ete ya solo ete problème etali message pourquoi ekomeli moto mosusu te kaka yo na ndako na yo nayebi ke oza na baproblème me tokokende moke tozali lisusu olanda obenga biso soki tokosunga yo na prière tokosunga yo ete ya solo tokosunga yo tokoencadre yo toza na posa ete mboka oyo moto na moto abotami na mboka oyo ete akanaki abota na mboka te me ayaki mpo na prison te ayaki mpo na nkolo atindaki mpo asepela na kati ya mboka oyo tika ete nkolo Yesu Masiya ete apambola bino tozali kozela bareaction na bino moko na moko na kosambela nkolo baye nyonso bayoki liloba na olobi moko te aresiste na oyo oboyaka yo oza mokeli oyebi biso ya malamu oyebi mabota na biso oyebi ville na biso oyebi ekolo na biso na Sophonie 3 ezali parmi ekolo ezwa elaka nkolo tika ete liloba oyo esimba moko na moko oyo ase akangami esika akangamaki na kombo na yo Yesu Masiya na sima koyoka liloba oyo ete afungwama mpe azongela yo ete yango ekomami ete crois en Seigneur Jésus-Christ qui sera sauvé et toi et ta famille ete tika ete kondima etondisa bango po ete babika elongo na bafamille na baville na biso mpe na ekolo na biso na kombo na Yesu Kristo bi amen. Je vais passer à la deuxième émission.